pambola bomoko ya mboka mingi namoni penza etalisi pena eza bomoko ya mboka ezwi mboka efandisi mboka ekonzi mboka epesi mboka oyo lolenge ya kozala na mboka ya na biso bomoko ya mboka oyo na senga na bandeko balanda bomoko ya mboka nkolo pambola bango pona site oyo bomoko ya mboka nazangi maloba oloba mais nazo senti na motema nanga ke eza site moko oyo kende musika yango na pamboli visionnaire nango pe na pamboli ba collaborateur nyonso nzamba pesa bino ba makoki place obozai ko suka nzamba mema bino likolo nzamba mema bino vraiment likolo nzamba baksela bino ya mingi ngalo kwa prophète na pamboli bi o bandeko kamere na ba mususu baningi bapesa ye nakati ya moto wana beti ba combattant babuki makolo na maboko bakimisatu babwaki yango nakati ya bango nakati ya moto bakufi calciné complètement ba drapeau ya IDPS na ba parti mususu ya rassemble ezali ndeko Yves Kisombe ndeko Papi Tamba na Claude Machala balekaki na TV kombo nangai eza Peter Kazadi, Nazali conseiller juridique et président Tshisekedi et membre de l'IDPS. Oui, mais au retour le BLP a PPRD puisque avant il y a IDPS et Pelamoto, et ça il y a PPRD et Pelagimoto. Il y a PPRD qui le 19 septembre pendant la marche il y a opposition autres qui kokende vers lié na biso rassemblement na liboso stade des martyrs. Tant que commune à niveau il y a PPRD, batumoko babimi na kati ya siège à PPRD, babandi ko attaquer full oizaki kokende vers palais quoi liboso ya stade des martyrs et salimo mobulu batwana bazai mélanger na ba policiers et full tozaki na bango ils ont essayé de résister à ces attaques là. Et par la suite, il semble que Bato a perdu Bangomoko, Batie siège na Bangomoto, pour faire porter la responsabilité au rassemblement. Et chose curieuse, Nakati a siège à PPRD, Bato Baye Komona, Badrapo ya IDPS, na ba parti Moussous ya rassemblement, et Zobi Makuna Nakati. Donc nous avons compris que Bato na basa en habitude. Il y a collat ça ba jeune ba t-shirt o ils en a effigie président Tshisekedi na ba président ba parti mususu ya rassemblement bazo pesa bango ba drapeau ya parti politique ya opposition pour ba ko infiltrer biso basala ka mobulu et puis mobulu ana ba bimisango que opposition nde esali yango opinion et ko se souvenir que na manifestation moko ya opposition c'était na qui na Sainte-Thérèse. Même bandits envoyés par les PPRD et la majorité présidentielle, kenda ko perturber meeting et opposition en plein jour. Donc, ils ont plan na bango, tosto timbera ki bango, meka ki ko sala yango na retour à président Tshisekedi Simba kité, meka ki ko sala yango na meeting et opposition il y a le 31 juillet 2016 et Simba kité. Mais ils ont encore réédité ça lors de la manifestation du 19 septembre. Alors, na même pourquoi wana il y a des 19 bandeko ya majorité na otanga kombo na bango puisque yebani bilili ezali ndeko Yves Kisombe ndeko Papi Tamba na Claude Machala balekaki na TV balobi ke basi bakanaki kokende kotumba pe siège ya IDPS na ba parti mosusu à opposition yango wana na butu vers 4h du matin ngai nazwaki coup de fil. Il y a des combattants au balala qui na permanence ou à parvenir kokima pour na ko informer que permanence na biso ezaki attaquer pe bachango moto nakati ya moto wana ba beti ba combattant babuki makolo na maboko batumisa to babwaki yango nakati ya bango nakati ya moto bakufi calciné complètement bakomi likala ndenge wana par permanence na biso ezalaki attaqué par Batumoko, un commando bien formé, baye na ba armes de guerre, baye na ba lance-flamme de feu,
Baïna essence, ils ont commencé par neutraliser bateau nyonso bazaki tout autour. Et puis kangi ba mususo bazaki beaucoup plus résistant, ba bois qui bango nakata moto. Voilà drame nini biso IDPS to connaître, tozana mawamingi, to bandaki matanga depuis lobby le 26, ils ont continué le 27, to aussi sango lobby le 28 na permanence ya parti. Oui, mais Bruno Mavungu ezaki plan na ya depuis kala ya kolonga na kati ya parti. Azali parmi bato bakanisa ki président Tshisekedi akozonga na bongo ina mboka te. O basi ba se positionnaki ke soki président Tshisekedi azate soit bakoboto la parti to bakosala ya bango parti. Pour preuve, le même jour balongolié Lobby Nango a publié parti politique naïe. Donc ils ont projet moko asa sala ki en depuis kala. Et puis ezali soki muto asa ali mbongo a pouvoir akomaka na comportement na. Obi IDPS tokolo baizan zetambila bazo kata ezokola. Na minute tozolo ba Bruno Mavungu alongwe. Mais bateau va remplacer, c'est des milliers de gens qui viennent adhérer au parti. Donc pour Nabiso, ils ont un grave. Président, il y a parti Etienne Tshisekedi a Pesagibiso mandat, il a déposé plainte. Secrétaire général a salaki plainte na combo ya président biso avocat. Tokena go déposer on a parquet général. Oibi, tant que tu déposé plainte, on a battu mingi balobi, mais le président Tshisekedi a décrit la partialité à la justice Nagata Mboka, mais ndengeni cette fois-ci a quelque saisir même justice ou à Boyaka. Awana Lingi n'a précisé que effectivement le président Tshisekedi a confiance à la justice en beaucoup côté puisque Eza Batumoko baza télécommandé par les hommes au pouvoir, bazo pesa bango ba injonction, ba instruction. Toyebi bien que loko moko malamu ekobima kunate. Mais l'unique possibilité aussi tozanango, deuxième possibilité donc ezali a ceux qui justice en boka isali musala nango malamu te. Toyebi ke bako poursuivre batwana te puisque totangi bakombo batnaga ta plainte na biso. Toyebi ke bako poursuivre bango te. So ba poursuivre bango te, toko saisir ces pays, toko saisir justice internationale. Avant de commencer la justice internationale, il faut d'abord tout vider procédure interne. Il faut que tout saisir justice yakati amboka, ce qui yango faillir et sali musalate, et zo pesa biso siko makoki yako saisir cour pénal international. Et ça stratégie on a to adopter, ce n'est pas parce que nous avons confiance en cette justice, mais à la fois to linito tia bango devant responsabilité na bango. Et puis awana zolo ba clairement que ceux qui passent le côté, to saisir justice internationale puisque ba auteur intellectuel ya makambwana ba yebani, ba auteur exécutant ba yebani. Donc et sengeli na justice et ça la musala nango pour que IDPS eza la restaurer dans ses droits. Biso IDPS na rassemblement mobimba totikali ferme na ba position na biso. C'est-à-dire que tolingi alternance et ça la le 19 décembre 2016. Il faut que Kabila a déposé clé. Tout ce qui est élection est la matin, mais ce n'est pas parce que l'élection est la matin que Kabila a pouvoir. Il s'est organisé pour ne pas organiser les élections. Biso tokoki kopé ça est un mandat de plus T. Sinon ekotika la lokola na droite benga en jurisprudence. Président nyonso akoya atanga lobi na komi mokonzi mboko yo. Na komi na suka mandat nanga na boy ko organiser élection na lobi ke me ndeko Kabila pe aboya ko organiser pour ani botika ki faut bo pesa ngai pe autant d'années na tikala nanu comme bénéfice quoi comme prime na ndenge na boy ko sala élection. Donc c'est très dangereux pour nous to kondimelo ko anate au tozo senga peuple atikala toujours mobilisé pour que le 19 décembre ndeko Kabila a déposé biso peuple tozo makamna maboko to s'organiser to ebandenge nini to gérer mboka na biso. Oyebi terme tozo utiliser ezali à un locataire azananda kunayo. La loi prévoit qu'il faut payer ça préavis. Ce qui préavis ici li basala ka déguerpissement forcé. Donc le peuple sera obligé de s'assumer. Si ce qui ne Kabila linko comprendre que nous sommes une république et que ba pesa qui est mandat moko déterminé et na suka mandat il faut qu'il a obligé peut-être la population ce que nous ne souhaitons pas. Nous demeurons convaincus qu'à comprendre la voie de la raison peut à céder place dans ndenge sengeli na makila ya bato etangate kimia ezala na mboka to reprendre les mboka na biso nyonso ye à côté la sénateur à vie aza au moins na musala
Azana Biloko oyo assez azui, il a beaucoup de biens. A koki ko vivre sans être président de la République. Biso to tigala o compliqué dialogue tendeko. Biso toza biso nde batutoluka dialogue. Ndeko Kabila bana olinga dialogue te. Mais tant où il y a une idée à dialogue, il y a une idée mususu. Pour me mabiso na ba bilinga moko boye et même mabiso na dialogue selon volonté na ye. Dialogue qui Ndeko Kabila ndenge bomoni ezo salama. Ezali pona ba pesa ye mandat supplémentaire, c'est-à-dire à Silisi 5 ans, deuxième 5 ans au Asali. Après azo ali susu soki 3 ans, soki 5 ans mususu, soit disant azo bongisa élection. Mutu oyo akoki ko organiser élection pendant 5 ans. De manière volontaire, bino bo banzi ke na mandat o bo pesa soki à 3 ans, o bandeko kamere na ba mususu baningi ba pesa ye, nda ko sala biso élection. Azana volontaire élection te. Volontaire Ndeko Kabila ezali ko créer situation moko de crise, ko modifier constitution et rester éternellement à la tête du pays. Bomona ki Ndeko Bemina kwa lobaki que Kabila est encore trop jeune, azana âge à retraite te. Donc pour na bango, azana logique ya Kabila tika la seko comme aza jeune avant akogisa ba âge ya ba président Tshisekedi, il faut azala kaka na pouvoir. Obiso to lingi yango ata mukete puisque constitution ezali pacte républicain oyo to signa ki na Sun City, il faut to respecter yango. Constitution ana to zwaki yango après avoir kotangisa makila ba congolais belé. Alors to lingi te to rompre pacte ana pour que Ndeko Kabila atikala na pouvoir. Nous ne sommes pas pour faire plaisir aux gens. Tozana posa, tozala na démocratie, nous sommes une république, la république c'est l'alternance au pouvoir, point barre. Oui, numéro Nangai Zali 081 514 51 87. Batunion so ba combattant so ba benga kangai puis na yambaka sans problème. Pona sito yo bomoko ya mboka nazangi maloba oloba mais nazo senti na motema nanga eza site moko yo kende musika. Ya on a pamboli visionnaire nango pe na pamboli ba collaborateur nyonso. Nzamba pesa bino ba makoki place bozai ko suka nzamba mema bino likolo. Nzamba mema bino vraiment likolo. Nzamba baksela bino ya mingi ngalo kwa prophète na pamboli.